nazana se ya mai na kangi maboko boy na couronne o balati rabana popia jaune wana na lati ango penya na mutu na se ya mai na tala likolo ta ngai na banda ko bimana mibali na ndo sokola de en na mungwa mungwa bambu maona e pembe na banda ko sokola ona butu po e invoke mobali amuna yo e tango sko bozo bima bongo oyo kaka ko peso motema neti bo sala ne bolingo yende bozuna ye ko sila vuta pe ba pasteur bo bimana bango na vuta ba pasteur basango na kwa mvuto ba pasteur na kwa mvuto to bimina yo ko zongela nganga na bi attention ndeya yo ko tuna ngo lingini nganga na bi ke tay photo to cha o che langa mobali moko na kisi aboyi nga zoli nga mbanda ko somba mafuta ya ko pakola na ko sale lo ba mélange na ba kisi na makata mafuta wana tango zo pakole kwa mvute mobali wana ko landa ya ko zongela yo to ane zaki na se ya mvutima o ya ba kiso na sale la kai tango alinga boya nga sko na 2 ans o to sala ki na ina ina neto sala ki na ina ndambu alinga boya ngande na ki suko kotele sunda kwa nganga na nganga na ibisi nga zwaka ka ya regle oyo regle na yo soke komi na ba periode che ki tendi neti ya liputa e ko kangi makile bele o kawisi yango na moyi après o tumbi yango poussière wana tango zo chele na bilia ako ako zongela yo kona nda kunde ya libala nde place suki ndumbe kenda ko multiplier na koma ko bimana ba kamaradi soka batali nga ina mvute bango to bimina biso. Donc nazana nga kuna teki wape sanga ba million ba ona bimana bangonga na bando ye ba oye bando komela bango teme onga na bande ko mone zaki na bande ko so même pas ba semence kena utiliser na ndenga mabe non et ça c'est le cas to bima po mukusa onga na bando yo ke za eza ya ka ya pose ya mobali e ko zongela nganga na bi attention wape sanga zo nye na yo o sang sana kisi oyo na pesio na kitenzi oyo kitenzi ngweza ki ya rouge na fongoli yango na moni pousser ya moko ya mwindo na zipe na stena nye na ngana chele na pondu mobali wana liaki de bolingo esu yake uzonga makasi akoma kisu trouble donc akoma kisu na bolingo plus que plus que na zali sirana na yeko luka wale sana uti mai ndombe musika wapi yena boma ye to zali 55 sirana yenda longoli yena buati wapi wale sana bimisi manzaka banda bomwana nanga vraiment na souffri makasi na esprit ya sirene. J'ai beaucoup souffert avec cet esprit de sirene depuis mon jeune âge. Ko banda na âge nanga ya 4 ans mama na biso amemakanga na kati ya chambre na biso. Notre maman depuis que j'étais enfant, maman m'avait amené dans notre chambre. Ezaki na mboka ya Sumbula. C'était dans le village de Sumbula. Mama nangai azwa kinga neti mobali na ye. Ma maman m'avait prise comme étant son. Quand mon maman a tiki nga si sentiment wana ngai pe sentiment wana latinga na komi ko yoka posa ya mibali. Lorsque maman a terminé sa sale besogne et moi je suis resté maintenant avec ces sentiments là et ces sensations. Na koma ki na posa ya kozwa kokota banda kwa banganga pe na kota ki banda kwa banganga na kendaka epaka chair moko. J'ai commencé maintenant à côtoyer les maisons des fétiches. C'est comme ça que je suis allé côtoyer un certain catcheur. Catcheur wana abandaki koya komela lotoko e pa na biso. Ce catcheur là venait prendre de la bière le coach chez nous. Nga bongo na koma ki na sentiment ya ba catcheur makasi to koma ki na bango baninga. E ko yebisa catcheur wana il faut na mona nyoka na yo lataka na kingo tango sala ka campagne. Kacha wana batombola kimbetu na ye alaksinga nguma wana pe na masaki nguma wana nzoto mobimba kobana na mututsi na mokila. Ce catcheur là il avait soulevé son lit et j'avais trouvé les bois dans sa en dessous de son lit. Je l'avais même massé de la queue jusqu'à la tête. Ta on avait commencé ye a tuninga soki posa esili na ebise ke no posa esili na massé déjà na monye merci. A beti code moko boye na monoko na ye nga na yoka kite après azong singuma wana na sambetu. Après avoir massé les serpents, le catcheur m'a demandé si j'avais fini maintenant mes sentiments. Je lui ai dit OK, maintenant ça va. Il a maintenant cité récité un code que moi je ne comprenais pas. Il a retourné les serpents en dessous du lit. Ko banda wana pe jour wana catcheur wana bimaka na ngai. Et même ce là, on avait connu des rapports sexuels avec ce catcheur là. À partir ya wana ndeko bandeko na nga na koma ko sala ki ndumba ko banda na âge ya 5 ans. Bien aimé, imaginez à l'âge de 5 ans, j'ai commencé à me prostituer. Na ko kende congé na famille so na moni mwana muke fo na benda ina bimana ina tika e. Lorsque je pars en congé, lorsque je rencontre un petit enfant, je dois toujours l'attirer vers moi.
pour qu'on puisse connaître des rapports sexuels. Na kati ya famille bana nyonso ezala mwana mama kulutu ezala mwana mama leki na bandena nga kobima na ye nazo ebate. En tout cas, dans la famille, je pouvais connaître des rapports sexuels, que ce soit avec mes cousins, tout le monde dans la famille, sans les savoir. Ibango ba boy, soki mwana boy fona bondela ye na bima na ye. En tout cas, même s'il pouvait résister, je devais toujours les supplier afin qu'il accepte que je connaisse des rapports sexuels avec lui. Na age ya 6 ans na kenai koluka mama moko abimisanga mabele baninga nde ba memaki nga kuna. À l'âge de 6 ans, mes amis m'avaient amené chez une certaine maman afin que j'aie maintenant des seins, des seins au niveau de ma poitrine. Pona mibali ba mona ngai ba linga ngai. Afin d'attirer les hommes, que les hommes puissent me voir et m'aimer. Na yeko koma na 14 ans na dégoûté mobali wana ona chaki na kisi. À l'âge de 14 ans, j'ai dégoûté l'homme là que j'avais attiré par mes fétiches. Mobali wana akomaki mutu lokola liboma ti lelo. Et cet homme là est devenu comme fou jusqu'aujourd'hui. Kisi wana bande kokoko wana yanganga ebisaki ngatsango na kata mafuta okomi kombo ya mobali oyo zoluka. Kisi wana bande ko lumba solo ndire ya nyen. Ces fétiches là sentaient l'odeur de caca. Mais on m'avait dit que je mette ça dans la lotion. En mettant dans la lotion, je dois écrire les noms de l'homme que j'aime bien sur la lotion. Et chaque fois que je vais appliquer, c'était pour attirer l'homme en question. Ce qui est sali, il faut ébenda mobali wana kana solo ya kopola bat bazoka mo yozo bima solo mabebo ndenge nini. Lorsque j'appliquais la lotion là-bas, quel que soit, les gens pouvaient se dégoûter de moi, me dire, mais comment toi tu sens mauvais comme ça? Mais cela pouvait toujours attirer l'homme que j'avais désiré. C'est comme ça que ces fétiches là-bas m'avaient laissé jusqu'à présent avec des mauvaises haleines ou bien avec les odeurs dans les aisselles, ça ne terminait pas. Nayaki kokende pa kacher moko aza awa na makala na ebisi apesa ngai porte-monnaie magique na bimisaka mbongo na poche. Je suis allé consulter un certain kacher qui est ici à Kinshasa dans la commune de Makala pour lui demander de me donner une porte-monnaie magique afin que j'aie de l'argent. Akotaki nga na temple na ye a invoquer bakoko na ye a invoquer ba puissance na ye. Donc il m'a amené dans son temple où il a invoqué ses fétiches, ses esprits, ses ancêtres. Et il m'a obligé qu'avant de te donner les fétiches, on doit d'abord connaître des rapports avec toi. À l'âge de 16 ans, il y a un mari qui est venu me prédoter c'est chez nous. En tout cas, c'était un coach. Il avait organisé une grande. Qui est entraîneur à RCM 2e division. Donc, c'était un entraîneur d'une équipe de la place de la 2e division. Il est venu, il a prédoté chez nous. Il a organisé une grande fête. En tout cas, c'était une fête avec beaucoup de voitures chez nous dans le quartier. Et tout le monde dans le quartier, toutes les mamans du quartier s'inquiétaient du fait que comment toi tu peux venir épouser seulement cette pute ici pendant que nous avons des filles qui sont normales ici que tu peux épouser. Pourquoi tu as épousé seulement celle-ci? Après la prédote, le mari m'a réclamé dans notre famille. On m'a libéré. Je suis allé habiter avec lui dans la commune de. Arrivé maintenant dans les toits maritales, je commençais maintenant à me prostituer même avec ses amis. Même si le camarade de mon mari là-bas pouvait résister, je pouvais lui faire des signes avec des yeux et lorsque je l'avoue comme ça, il va comprendre le langage. Après avoir fait cela, je devais l'obliger, il devait tout. J'étais vraiment dans les toits marital, j'étais en train de faire cela après avoir doté. Et même quand je me prostituais là-bas, je pouvais gagner seulement des 1500 francs, 1000 francs, ça suffisait pour moi. Finalement, le mari s'était découragé. Les gens lui ont dit, en tout cas, tu as commis une grosse erreur en épousant une telle fille. Lorsque le mari cherchait maintenant à me répudier, je suis allé consulter un autre féticheur qu'il me donne le fétiche pour dominer le mari, que je mets dans les aliments qu'il mange.
ngangawana pesa kina kisa lobi chela e na regle na yo oche yango na kati ali puta e kauka e ko maloko la bazin poussière wana soki otumbi yango chele na kati ya biloko. Lorsque ce féticheur là m'avait donné les fétiches, il m'a dit lorsque tu vois, tu verras tes règles mensuelles, tu dois prendre le sang là-bas, tu mets dans un étoffe. Et lorsque ça va sécher, tu vas maintenant brûler cet habit là-bas et tu prendras de la poudre. C'est cette poudre-là que tu mettras dans les aliments de ton mari. J'avais fait cela, le fétiche avait tenu, mais pas tellement. C'est comme ça que je suis retourné voir le féticheur. Est-ce que tu peux me donner un numéro très élevé parce que il a toujours tendance à me répudier. Après ça, qui se mousse sur le bic, qui si ozo yangona nié na yo ya muké o sangiso chele na kacha pondu. Alors il m'a donné un autre fétiche. Il m'a dit tu dois mélanger ça avec un peu de caca, ton caca que tu vas faire. Tu mélanges, maintenant tu mets maintenant dans le protocole. J'avais pris les fétiches là-bas, j'ai mélangé avec les caca, j'ai mis maintenant dans les légumes. Le mari avait mangé et ces fétiches là-bas étaient très puissants à tel point que l'homme n'a pas eu encore l'envie de me répudier. Notre relation était maintenant solidifiée. Et finalement, à cause toujours de la prostitution, le mari, fin de compte, il m'a refusé, on s'est séparé d'avec lui. En tout cas, j'ai rencontré un certain garçon avec qui nous étions connus depuis que j'étais enfant, même s'il m'appelait But, et c'est elle qui m'a invité jusqu'à Brazza. C'est lui qui m'a invité jusqu'à Brazza, il avait beaucoup d'argent. En tout cas, ça s'est répété comme d'habitude aussi, je te rencontre comme mari. Même si tu avais combien d'argent, cela va se terminer. Et lorsqu'on pouvait dormir avec un mari, je pouvais faire pipi. En tout cas, il y a un ami qui était venu me conseiller pour me dire que tel que tu es là sur ton corps, tu as beaucoup d'argent. Tel que tu es là, tu as beaucoup d'argent sur ton corps. Est-ce que nous pouvons aller dans un bar, dans un ganda? Là, on va rencontrer des maris. Lorsqu'ils viendront, tu vas discuter les prix avec eux et puis tu vas te prostituer avec eux. Finalement, j'avais accepté, on était d'accord avec elle. Nous sommes allés dans les bars pour nous prostituer. Ce qui m'a dit, c'est 1500 euros, mais 2000 francs, tu as maté. Si un mari venait avec 1500, je pouvais refuser, mais s'il insiste avec 2000 francs, j'accepte et puis on se prostitue avec lui. Je ne sais pas si tu as escroqué un autre, mais tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as pris le banda pour soigner. Et lorsque quelqu'un d'autre peut venir t'escroquer, après avoir connu des rapports, il ne te donne pas de l'argent et tu sors toute nue dehors, tu commences à te disputer avec lui. Na bar moko pe na cité verte to bandeko tikala mutakala to ba 1h 2h to zo budget to tikala ni ndenge ba bota biso to biso nya sa bandeko futa biso te bandeka ko koisa mwa 10000 bino bolokoti ba 500 na si mikusa ba mapalata e bimakinga nzoto mobimba awa na kishasa na kena ngoti bwazana awa kutu na kabela ki ngope mibale bele. J'avais maintenant beaucoup de maladies, j'avais de la démangeaison, j'avais de la gale, j'avais des châtiments dans mon corps. Et j'ai propagé cela. Comme qui déjà égui nazo kabola ngata na pesi mobali pa ko suka ya la kisho nzoto na bitandongo salingai. J'avais maintenant des infections que j'ai contaminées à presque tous les hommes. Et lorsque j'étais contaminé comme ça, tu peux maintenant regretter venir me montrer ton corps. Regarde ce que tu m'as fait. Quartier mobimba balobi o ezali sida nde mutezo sala e bongo. Dans tous les quartiers, on disait que c'est le sida qui m'animait. Na yaki ko lemba sonye koma ki ko sala ngana koma ki ko luka muto ba pasteur ba sambela pona ngaba pesa nga deliverance. Comme j'avais maintenant honte, j'ai commencé à me débrouiller cherchant les pasteurs qu'ils puissent prier pour moi afin que je reçoive la délivrance.
Na kenake pa pasteur moko na makala asala kabakisi moko boye soki oyewana akosukola yo be esprit tout ekolongwa. Je suis allé consulter un certain pasteur dans la commune de Makala. Il a ses fétiches. Lorsque tu viens, il fait des cérémonies. Il te lave pour enlever tous les esprits sur toi. Vuta ki etobima kina pasteur wana. Il avait envoûté. On a connu des rapports avec lui. Tango to si sinebise ko délivrer les sous ta lobby ya kalobi. Après avoir terminé nos rapports sexuels, je lui ai demandé, est-ce que tu peux pas encore me délivrer? Il m'a dit, non, tu passes tes mains. Le lendemain, j'essaie de lui téléphoner, il ne répondait pas, il avait fait éteindre son téléphone. Après wana nakoma kisko na posa ya ko se repentir et panzambe ponzamba lukelanga délivrance. Et après j'ai eu maintenant l'envie de me repentir devant Dieu afin qu'il me pardonne, que je reçoive la délivrance. Un jour, nous étions avec mon mari dans la maison. On regardait la télévision. En zappant, nous avons découvert Papa Walesa qui prêchait à la télévision. C'était pendant la période de confinement. Il a dit que tout celui qui est possédé, moi je te dis de ne pas avoir peur. Je te donne ma foi, reçois-la. Et si tu reçois cette foi, tu seras sauvé. Bien-aimé, il y a une forte tempête qui a soufflé dans la maison et tous les biens de la maison étaient par terre. J'ai senti quelque chose en moi comme une certaine puissance à moi. Quand j'ai commencé à prier, mon mari m'a encouragé. Il dit qu'il a dit que nous connaissons ce papa depuis Kinshasa. En tout cas, il a la puissance de Jésus-Christ. Si tu vas chez lui, tu seras délivré, tu seras sauvé. Et la nuit en dormant, j'ai rêvé Papa Walesa. La sœur était assise sur une chaise en dessous des eaux. Pendant que j'étais assis, j'étais couronné sur la tête. J'étais dans ma chaise comme une reine assise confortablement. Et j'ai senti une forte puissance qui vient dans les eaux. J'ai vu un papa venir me saisir par la main et me soulever. Dans mon sommeil, je me disais, mais il ne dit rien, comment il me soulève comme ça? Il m'a soulevé et nous sommes arrivés même au-dessus d'un pont. Papa Walesa là qui veste mon cuiso brillé ma kasi. Et là c'était Papa Walesa qui était habillé en une veste. Qui veste ya or. Une veste en or. Lorsqu'il m'a soulevé, j'étais debout sur un pont qui était aussi en or. Papa Walesa lui moi qui n'a tika la kinga moko na pont. Et finalement Papa Walesa a disparu. Moi je suis resté toute seule sur le pont. Na tamboli na pont. Finalement j'ai marché sur le pont. Na tongo na ngona yo ki douleur makasi na sali fièvre mbala moko. Quand je me suis réveillé le matin, j'ai fait une forte fièvre. Ko banda wana nde na komaki na sentiment ya Nzamba Walesa. Depuis ce jour-là, j'ai eu maintenant le sentiment de Dieu de Walesa. Na komi na gumo, na komi koyoka gumo ko boya ko sambela Nzamba Walesa. J'ai commencé à ressentir le goût de prier le Dieu de Walesa. Nde ko sela ke tenga moko na ya na centre de réveil spirituel. C'est ce qui a fait que moi-même bande konanga ya broza bana nyonso tu bandumba nyonso ya rima ya ma na komi na mongali na zo benga bino nyonso. Ba mère de mère, oh, bande ko pesa biso mibali boya botalanga i sirene na kimi besprit nyonso tu etikinga na komi mwana nzambe. Ba congolais bo bi ba réalité nini to passer nango na mboka. So kinga simple individu na ndimi ko zwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a au salangonga moko, c'est pour ça nous lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kulata pe kulia na bango. Na osenga na bato nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema ko sunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université.
kimbangiste a venu comme on angoisa marin numéro 16 numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229 zamba pambola bato nyoso yo ba ko assister biso merci beaucoup. ONG Vida et lancé Bongo opération Sunga orphelin à 1 dollar Alia Amela Alata initiative de maman Emily Setimayinga Mwasinzambe na 1 dollar na yo tu peux sauver une vie. Notez bien descente et cause la Bongo na ba orphelinat mokolo le 24 décembre 2021 mais surtout ça la livre souvenir et fond maman même après la mort même après retour à Christ yaya misana biso et témoigné biso liboso na zam bien aimé total ONG Vida organiser activité 1 dollar pour nos orphelins. Le mois de décembre est juste à la porte. S'il vous plaît, veuillez contribuer votre 1 dollar. Avec 1 dollar, tu peux changer la vie des enfants. Merci na maman Emily Setimayinga, nzamba pambola yo pour na ONG Vida. Na 1 dollar, 1 dollar seulement et que permettre ONG Vida bakende à collecter en Obakende, couper ça, bah orphelin, na opération Muneno Bausala le 24 décembre, y a année Oyo. Na kola na moi passe mais na zala orphelin te na yebi, bon est-ce que Oazengi Babouti, celui qui donne aux orphelins prête à l'Éternel, toi ça na pour ça toi c'est prêt ça bon na 1 dollar à Pamba, et qu'on foute la orphelin mon classe. Topé ça 1 dollar y a Pamba, pour na bonne année orphelin. Azanga, l'eau sauté, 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 foufou ya koliati. To bimisa Christ et quatre personnes, to pesa. Na autres, on a un dollar. Na linga orphelin, na on a lobby. Un dollar na biso. Yande na olobaboué. Benga na numéro, on a. Opesa 1 dollar non nenga na opesa tout à l'heure. Soki ozala ka motema malamu ya kusunga. Tala kanal malamu ya kutina mbongo na yo. Tole bongo na M-Pesa, e-bank, Airtel Money. Bana nyonso ya Canada to États-Unis. Bokotina. Oya ko boya. Ko pesa 1 dollar na ONG Vida pona ko sunga bana tiki façon na ko papole la yen ako lapa c'est le pasteur Lité Akanda mutakala na kolo. Et santé nationale puissante chez docteur Kati Munga. Comment na ngai sœur Kati Munga nazali naturothérapeute nazali ko sunga bande ko bazali na bokolo ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes internes tout comme externes, infection urinaire, prostate, azospermique, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motu passe intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Ah ndebisika na sechaka ba plante, ba nzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka. Ma formule n'a ma solution. Merci à l'équipe Mobimba et à Maison chez Kati, en particulier Joyce Bolala. Eh yeah! Bino Batou, oh, vous avez la poche à votre team d'Abilo Kounabino, et comment on a dit ça? Nandengi Kakabotieri, bon hésitez, agence Ezaka Kamoko, Zibé Service, y'a José Bahila. Agence Zibé Service, y'a José Bahila. Yéwane, Azala Kamundelete. Azalaka mutumwindu na moment ya confinement zibe service a meme ni biso biloko na biso na mbula moko conteneur ko kuya 6 fois 7 fois 60 fois agence na europe mobimba te dikala kaka moko zibe service ezana ren ba numero kubenga yango wana kubenga zibe service za kusala musale awa na kisasa. Et ça bongo place ya kubunga te na Sainte-Thérèse na sima ya station mbala moko za mubimba a face na yango la police zibe service ezawana bana biso toza kaka na kisasa te toza na Angola toza na Brazza toza na Mbanzango toza na Matadi toza na Boma toza tinaka les bango na moment ya confinement na bango na bazansi na bango balali. Voilà, tout ça, maman Alpha, ex Ndumba, ex prostituée, ndinge toyebi, bomonaki na ba image na etonga et pa ya papa na biso ka bundiwale, ça tout ça ni awa, tout ça peut témoignage na a live et ça la bien meto pesi mote pa ya papa Gédéon, bonne santé na yo, aussi ya bande connu surtout ya centre de réveil
spirituel ya papa na sokle ka bonwa les merci vipan mbote na yope mbote na bande nyonso bazota la biso évangéliste Claude Kabundwale ça va très bien l'église mobimbeza bien nous bénissons Dieu parce que place na le bar chaque fois place esprit en Nzambe ezali il y a diversité de témoignages il y a divers miracles tout ce qu'on a dit mboroté Nzambe azosala bolali bolamu ki kambwesale bolali bolamu nous avons compris que déjà batbazé belé plusieurs personnes plusieurs problèmes plusieurs solutions aussi là où il y a l'esprit de Dieu et ces solutions là ezamu tuna mutu azana problème naye Moïbi Azali, Nazalara Moïbi Nabande Roiba, Nzamba Kangolingaï, Naïba Ralisusute. C'est un grand témoignage. Nazalara Ndumba, Netika Yasser Nabiso. Nazalara Ndumba, Nazalara Yazane Bespré, Sirène. Tchel, Pena. Tchel. Yagotel, ma Pena Ndela. Et à Azoguna Chance, Kokota Mabala. A Bala Pena, Bala Coach Moro Awa Nakinjasa. Y a équipe Moro Awa. Y a RCM, deuxième division. A Bala Coach Wana. À qui n'en a pas libala, à salis quoi qui nous a presque n'a pas camarade ni on s'en mobile naï. C'est que l'esprit moro l'a taillé depuis son enfance, déjà à 4 ans, 5 ans, esprit on est l'a taillé, bah utilisé par sa propre mère ou à botaillé, maman ou à botaillé, mouta utilisé à commencer le rôle à mobile n'en a pas tout ça, c'est qu'on a banna. Or, c'était le transfert des esprits. Okay. Un esprit méchant et kotika tinaye allé à bandi viwana bas âge naye moi na 5 ans 6 à bandi déjà au lala na mbali c'est là la dana ba camarade na bana miké au monde azobonde la moana s'il te plaît to lala ko moi na yebe le côté papa ajwana atabazene le ko bazo salaté basa kanane kaka pamba or l'esprit géant qui était en elle nezalaye ko sepela ti a koli na viwana a kolina libala asali yango na libala kutunde oyokaye mambo ebele lorsqu'elle a découvert que mobale na yakomulinga aboyaye akeyi sikoyo ko sala kisi po deja tambola pe na via ba kisi na jeunesse na ye wana kaka na bomwana katia moko yaka na lpang na bango ko mela lotoko a koma ko sepela na via ba katia Yves bo edara bato bazota la biso bo pe ksa ba parents bana balanda ba katia te na nzela ko yemela bango les transferts des esprits démoniaques zo kota ye kolanda ba katia na nzela aye ko sepela sko na katia moko alanda ga ye chaque fois aye bisi olata ga nyoka na yo yaka na ye na sakana na ye pe katia wana bisi nguma na ngaba mona kete mais yo nazo pesa yo moi na mukeba pesa nyoka a caresser nyoka pour finir le katia accoucher na ye moi na muke c'est que abandi viwana ti na libala aye ko sala kisi po kanga mobali ba pesier condition azo règle na ye al atie la ye na biloko ko lia atie li mobali règle mais azo mona netika ka nenga linga ka kanga mobali simbite ake ba ke su kisi wana ba yebise ko azo nye atie la mobali atie na pondu atie ba kisi akanga mobali. Voilà ce qui se passe. Mais au moins, on a toujours vendu boye. À boye, or, il y a des gens qui souffrent dans ma maman boye. Ils vivent pas. Ils ont une bandaku. Ma maman belle va perdre ma balle pour ma maman boye. Azo comprendre te mo bali na ya zo nga suna ndaku te mo bali na banda bima ayaka lisusu te zo ka balie si enye place moko boye balie se biloko ba tie règle place moko boye cette sœur a croisé la main de Dieu mo bali moko l'air azalaka mwana muke wana na kindumba na ye po ya sali kindumba ya hotel ma yanjela ba bula ok ya ba tiel ya ba 1000 francs 1500 francs 2000 francs asalango wana asalango beaucoup plus na braza. Okay. Ana Kinshasa abando ke na boîte moko ta monga fula. So ba komi wana ba 1h 2h on le demandait de se déshabiller kotika la nuit. Wana mkolo boîte a royabo ya tana 10000 francs bando boaka di kolo bino bozo lokota ba 500 francs na se. Mutakala elle a passé toute sa vie comme ça. Azonyo comme mobali moko ya jeunesse abando ndumba na ye moko. Bomba na bazala pe ndumba. A koma na braza koma na mwala arabia na zana chel na nga moko na beng sa ye. Mutwana bengisa ye nende nzela nzamba ke visite ye avant du jour mo bazota la télévision na moni pasteur wale sa zoteya ayoka puissance côté libango na ndaku net tempête biloko kweyi na se abandi kolela abandi ko sambela c'est-à-dire azana posa ko sala kindumba te mazo se retrouver na kata ko sala yango voilà ce jour là de délivrance na ye alali a loti azana se mai na kiti moko avandi alati couronne net reine na sa mai maintenant la vie une main
kosimba ye na kiti wana kosimba na loboko kobenda ye tiko tambwise na po après moni elongi pasteur walesa atike esko lokola po atambola ye moko okay asutuki ayebisi mobali na ye wa ndumba bazane na braza ayebisi ye token il faut que ne kintaso ke mona papa wana basambele la yo toyebi papa wana za na makasi ya nzambe c'est comme ça que cette fille aye ayaki a passa ki vendredi na culte na biso vendredi miracle c'est un grand rendez-vous avec le seigneur wana ba bimisa ba tra bo pito Eh ba bimisa pe na ba malade na bo pito ba bia toke na bango vendredi pa pasteur walesa qu'il tourne za la makasi ne ye pe pendant la prière esprit nzambe saisir ye sirène wana bandiko ko se manifester ne ba ba tala na télévision sirène bandiko se manifester ba sambele lié à l'équipe de délivrance à biki na ye ko témoigner des choses o ya sali sans kayeba voilà c'est à dire za ba tumso bazonyo kwa ma azo sala kindumba mais azo linga ya ngote c'est le cas de cette sœur, ouais. Merci Papa Gédéon, je crois bien la sœur Azana Bisso Awa présente toutes vos questions, toutes vos biano et pas ya maman Alpha. Wazali Bongo ndeko mwasi oyo a témoigné na église centre de réveil et Papa Nabisso Claude Kabundi Walesa. Bonjour maman Alpha. Bonjour papa, journaliste. Voilà, bandeko bota la biso, bani baye ba vrai nom na yo kombo ya papa ya maman et puis famille puis soza mona komini kombo na ngai Alpha Kabwanga Musuamba na vandi na komini ya monga fula na re masanga mbila OK kombo ya papa na ngai ezali Tubi Kanzumba kombo ya mama na ngai ezali Mulanga Tete voilà puis so botami na komini ya monga fula na botami na Chikapa na 1997 na zana 24 ans na botami na Djibumbade OK alors toi ba mosala oyo ya kindumba ya kichel ya prostituée mama na biso alpha abandango le lenge nini et puis na ajinini kindumba na ngai ser na yo alpha na banda yango ko banda mwana muke na banda ya kindumba parti ya 5 ans déjà na bandaka 4 ans déjà na bandaka koyoka posa ya mibali na banda ko yeba teke na zaki déjà envoûté par sirène OK on a bandi kindumba 5 ans nde na yaka komona campagne ba kachere na sumbula na koma ko kangamana ba kachere ba kachere na age 5 ans deja ba kachere ba bande ko tombola nga likolo botala mono kitoko bazo tombola nga likolo neti bato bazo sepela nga po ba kitisinga na se apo e amoko ba parano bazaki wapi ba parano nga bazaki te wana mama ko za na déplacement to ake musala to abimi apo nde ba kachere ba tomboli nga bongo meti bango ba koyo mona ba ebisi bango oh. Mais bino bozo tika mwana boye ndenge nyinyi mwa bazo sa mama ke to yozo tika mwana boye ndenge nyinyi bakachere ba otiko leka awa mwana batombola ki elikolo e pa bakachere ya lobi bakachere nini wana oka o baleka ka ba campagne balata ka banyoka na baona kingo na ba jeep na ba soutien wana ba ba pakola ba poudre nde mama pa mi pesa ki vraiment na lo sambote na za ki pena envoûté par sirène kokola nanga nde na bandi ko lukasko ko yo ka posa ya mibali à partir déjà de 5 ans déjà na banda da ko zobana mike ya mibali na zo bimana bango mona ka to sali likoli ko lata zo boya fo na bonde le kaka to bimana et donc c'est qui déjà en voûtement wana na banda na ngo déjà ko banda mona muketi na kimukolo ta on a ko kisi 16 ans de ba ko sala nga prédot c'est pas na biso mobali wana Ayaki ko linga nga déjà déverger à partir à 16 ans déjà na zaki déverger OK ouais tant mobali wana ko sala prédote et pas na biso nde to yoko ke na ye na ndako libala après kuna nde na koma isu ko sala ki ndumba makasi po ye moko sala linganga pe na bar linganga no mama linganga na kati ya bar na kati ya bar moko boye balongola bilamba na cité verte OK wana ye ki chese wana masolo zo beta wana zana kasai siko koko manu ki chasa o ya ki ndenge nini poko ma ki chasa o ya ka ndenge nini Kishasa vraiment na beti ba tour mingi kolongwa chika parti Kishasa na beti ata ba 3 tours na vol. Eza rapé na avion moko pe na kotara ofele. Na na kedaka na aéroport bongo na zui muninga moko a quartier na bikota esprit to ke na aéroport to kosa ke toza ba chege ba para ba kimi biso ba kota biso na avion to ke ndi chikapa. Kamaradi wana yebi chikapa te ya botama na ye awa azaki ne kinoise ya yebi chikapa te nini te. A partir ya 9 ans déjà nde to kendaka na aéroport ya Njili. Toke pe bakoti singa
na kosi ke to ba para ba kimi biso awa 2 jours 3 jours ba gutyo kimi biso ba tiki biso kaka a ba zi ba valise ba ke chikapa oh me ba boti nini ba ko sale lokwa bongo or ke za ki lokutane na kosa ki po ba ko tsa biso na avion to kende to komaka na na njili na ezaka samedi ba ko tsa biso na cargo dimanche na ba 8h à 9h ba ko benga biso ba chege wana ba para ba kimi ki ba ko ti biso na avion fele to ki ti chikapa tant de comme la chikapa mobota moni biso apwenda kangami oh mais yo za na kishasa oyé na kindoki oh na kaleso to yé na nini oh za déjà satana donc yo oza mvutenga na bité to yé pena na avion oh nani to yé bité na famenga bi oh camarade nanga na mimi ao eh to yaka pena bongo donc à partir déjà en 9 ans on a na zaki déjà na esprit na zo linga mibali bana quartier na zo beta ma be donc eza lo za mbinga ndé ninga na ko beta yo donc eza la grand fort nga na landaki na bandé ko beta e makasi mimi za la kati na yo déjà e bandé ko c'est ça qui envoûtement ya sirène nde bandaki ko salanga ba biloko a bongo yo bala na âge 16 ans moi oui ki ça 16 ans te zonga na tsona ba mama moi ce que zonga na mutuka to zi luange ki kwiti to komi ki chasa ce que tant to komi nde film ce que côté bandaki a parti ya 10 ans wana na bandis ko ba film na quartier ko linga mibali na 10 ans wana déjà na bandaki ko ta bandaka banganga na zo tcha mibali mibali na kisi ba misupe bazama ma boma ti ba no sale mandenge nini ko ko tandaka nganga po ka mobile. En fait, je vais vous expliquer ce que je veux. Après, je vais vous expliquer ce que je veux. Ils ont la grande sœur moko quartier Belaka Mbasu to yoko memaye po abi kana Mbasu e papa moko bo traité ka maladie wana to memi epe papa wana pa traité esko ngana fini papa na liste na bisi ndenge grande sœur to zokende na yo fo ko mamutu nanga photo ko makokopere na yo to ke to tiki grande sœur wana na 10 ans to ke to tiki grande sœur akenda ko ngasko na esko zongela nganga wana ya koko wana na bisi te yo. Il faut que tu te recopies, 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 na ko sale lo ba mélange na ba kisi na makata mafuta wana tango zo pa ko le ko mvute mobali wana ko landa ya ko zongela yo to sala ki pe yango a chelinga ba produit moko za e balobi misa solo a nyebo ina zo pa ko la pene longiso na pa ko lango fona ke na mona garso na meme na kwa moko bo po kiswa ne benda e a landanga pe e sale ma ki bongo kiswa ne ba ne pe ko landa garso wana ti to yo ko zonga na pena ye za e kana se ya kiswa na après ina ko koma na 11 ans 12 ans na ko lemba ye. Mais c'était yo photo carbone na fona luka mbali mususu ote olinginga deja nga nga siko na komi ko zeli siko ba mbanda ya za imagine to za pika miner ko la yo ya za ki majeur ye na ajona za ki na 25 ans nga na za ki na 10 ans tiens maman za ki pena mvute na za ki pena mvute donc na banda ko mie bate papa ok vas-y ta on a tiepe na kisi kisi ane mvute pe to zonga ni apo na kom ko lemba na age a 11 ans 12 ans na baye deja na 12 ans na bidi jamais jamais nga sina mwana nga mbela nga misusu baza ba mituka yo za makolo na boy na nga makambo ya maman na pa bino maman ko karanenga te maman soka saka na na ko manke na bande ko banga memba botite même ata ba carte na quartier même ata na quartier ba ba kinga deja ke ndumba munene na bande na ngo bana bana quartier soko saka na fiona ka ndaza ndumba bongo akobeta yo makasi ndo bazo banga nga bazo kenda ka kotonga nga ime na quartier na bande ko bima na ba jeune bele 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 na quartier na biso wana tango kiso wana ye ko zoyer abandi ko landanga na ye ko tuta ntsa bango na mbanda ali ba bundelinga yo wana na bar wana to banda ko kata bilamba to bando tika la nyi na bar wana nda yaka ba bundina mobali wana ba soanye yo botelinga mosi na nga ye nyoso to wana zaki na se amvutima o ya bakiso na sayela kai depe lelo ayo ko tika na ma ba probleme ya mutu me akoma vrai muibi donc ye pa zaki deja na makamu na ye moko deja na o ya nga pe bakisa me baby se mutu atika la liboma ya yo bakisa manga pone da kanini ya nga e bakisa mapona banda ko sayeli bakisi po to zonga na siko bakiso ne zaki makasi nde e baby sa ke mutu. Ok. Après, tu es au wana na comme ils sont colbimana, coach wana na comme ma camarade na ye, ma camarade ne va plus. Oh moi si t'es oh kafo boy a ye. Tant qu'on a boy, on a ce qu'on a deux ans autour. Ça là qui na ye na ina net, ça qui na ye na ndambo. Alinga boy, on a des na qui sont au côté des sunda ko nganga na nganga na ibisinga zoka kaya règle oh yo.
règle na yo soki comme na ba période che ki tendi neti ali puta et o kangi makile belé o kawisi yango na moyi après o tumbi yango poussière wana tant ozo chele na bilia ako zongela yo na sala ki pe bongo na monya zongela nga bien tapo na yo ko zongela nganga na bi attention so ça singa ba jika ba kiss no oyo na ko panza ngona ko beta yo te madami lokola ozo boya ke tenki c'est ça ma casse ce koto bandela aye web sanga zo nye na yo o sangsana kisi oyo na pesio na kitenzi oyo kitenzi ngweza ki ya rouge na fongoli yango na moni pousser amoko ya mwindo na zipe na stena nye na ngana chele na pundu mobale wana lia ki de bolingo esu yake uzonga makasi akoma ki sou troublé donc akoma ki sou na bolingo plus que epana ngai ba web se wana ndumba boe tala chance na yo ndenge kenda ozalaka na mbongo me mbongo esilio talande mwasi wana baby sio bozi boy na boy zoka ndenga pe na bandeko ye bateke ezaya ki sirene de bandeko koisa babozi ya mobali wana na sia mai eh ko banga donc eh nazo tika la bouche bea ezo comme sangana makamsu na zo banga pe na ko tuna na ba question msube to lo babu mama alpha ozo beta li solo ya kotia ba regle ba kaka na yo tout ça ezana oyo avec qui marié au bois ko bana na yib donc disons bo sei predote oui o asela nga predote kenda nenda ko moko ndi na bando sei le bablo ko wana je sais sur le predote de salima ndenge nini est-ce que beaucoup tana ka na yina nzela nini voilà expliquer biso na to ken pena molo molo et ça va bien merci papa to ko tana ne ka na sima ki ndumba na yaka na ba na zo luka na ngambongo ndi na zaka ka ndumba na sombi cigarette na nga na zo fumer na bar ya moninga tindi ba camarade azaki na mwa mbongo na ye mwa ebele kwa atindi ba master na ye ba sepel na nga ote coach a sepel na yo lobi nini ngana bitenga za na ndumba yeso wa za pre ayi na mbongo na ye to kobima na biso coach wana zwa kinga to kenda ki sino hotel to lali na ye na hotel wana na tongo na mwa pesi nga $20 série wana $20 ezaki lokwa 18,000 francs congolais ok na zwi na ebise 18,000 kando pesi nga ote nga na lingi kutu ndeto tsika la pena relation so na za na posa na yo na bengi nga na bibon nga na za na nga wana soko za na posa na nga obengi nga to pesa na rendez-vous to lingana ki na ye vraiment linga ki nga makasi po afrote mwasi moko babanda ko zala na ye okay. Mwasi wana pa za ye peka ndumba lokwa soko ba kabwa na mwasi wana même pas une semaine à lingingan balamoko po esa le quoi moi tapage moro boy na bar ana lingi moi sina nga pembe eh boy boy ba ko ebise wana mo na masanga mbila wana vwe ndumba ndo lingi ale bime na we na nga mo na lingi daka na kindumba na yewa na nga za nga mbala bandumba na nzimeka na kindumba na yewa na toyeko sa na 6 mois après ça li predote donc ça li predote a fait les gars qui vraiment munene na quartier ba jeep et telemi na balabala ba bazo comme en tout cas biso bana bazo tula ndumba oyo ndoki munene oyo olingele nanu nini mabale zolanda kaka ye biso bana biso na karasie bazo bala te libala na nga vraiment wana predot wana le kaka vraiment kitoko papa pa ye wana babengisi papa tin papa longwa Angola alongwa même na province Angola po yazane jamati fer alukaka na ye ame ayaka kaka pona libala na nga ye pe pamboli wana na fukami na pesi masanga ba photo en tout cas libala eleka ki bien ce qu'on a ndaku nde libala nde place suki ndumbe kenda ko multiplier na koma ko bana ba camarade ya coach ezala banani ba camarade o ba tanga ka ba camarade na ye soka ba talinga ina mvute bango to bimi na biso donc na zana nga kuna teke wa pesa nga ba million a pesa nga ni ata pesa nga 10,000 nga moni nga mbongo ata pe nga 5,000 nga na moni nga mbongo donc bala chel les a problème na famille les a problème na vie hein kobala ndumba vraiment eza mabe ndumba wana vraiment azala ndumba abongola motema po yo lingie ke soki azan ndumba tango ka yo zo lingie wana bozino nyo so yeke na samai relate biso banda ko sala ndenge nini pozwa ba camarade mbali no bimana bango est ce que ka na clin d'œil na lisu na ndako ou bien des fois pesa ki libanda yo mo bengie provoquer appel moko tout ça. Oui, merci. Ezaki bango moko pe babane vraiment ngai na bande kwa tirer bango. Place to ko vanda na muninga na bango so na ke ko suba o mona musumwa kwa landinga. Ah, yo za vo ma vrai kito. Na sepe no moyen te. O mo nga pe na seki ka mo sourire moko bo ya faible cité na ngando na zo mila ksa ke na lembia na ngai. Tango to ke na douche wana apesinga ni a singinga numéro na ro bo ya tende mo sa bo ya na ro pese numéro.
Après wana sotoke na biso na ndako mobali tango ko bimake na ya entraînement na ya ko entraîner ba joueur ali na sima wana sikoyo tozo bimana ba nyinga na ya ba Christian wana bazo landaranga na sima tozo bimaka pe na bango mwa ba peso mwa 10 dollars mwa 15 dollars wana bazo peso mwa mbongo wana ezamo likolo po za na ndako ali bala metango zaki na bar mwa 2000 mwa 5000 kaka ndenge zalaki voilà ensuite ben convenir bande ko bando bima bima na yo pour yo bio zaki bien na muli mo sirene alors ba tout bande ko bima bima na yo lelo lobi lobi okuna tant midi pour quand même temps continuer dans libala ben convenir zaki nini est-ce que bande ko zoa ba sperme na bango est-ce que bande ko ba chance na bango bande ko sala vraiment na bango nini plus ba o bima na bango ba ona bima na bango nga na bando yeba o bando komela bango te mais onga na bande ko mone zaki na bande ko zo même pas ba semence kena utiliser na ndenga mabe non et ça c'est le cas to bima pour mukusa onga na bando yo ke za ya ka ya pose ya mobali OK si ko tant on peut na ki ko za mibale belé ko pesa nga ba infection ale ndena ko mi ko kabula ba infection na so na bimina yo na peso mikuso ko mi ko kwanza nzoto mo bimba donc le quoi atana préservatif mikusa ne ko za yo papa OK mikuse ko ezo banga te zo za mututu o ko kwanza pe no ko mona mapala te bimyo nzoto mo bimba lobi nango yo lobi ser alpha tala o yo salinga tala ndenge la bimi ba mikusa likona yo ngapena wa ibiso mesombela nga bakisi tango yo moni bongo soko lingingo sombela nga bakisi alongwa kuna na benganyo na kena nga na nganda na nga na meli na nga diamba na nga na meli cigarette na zo kipena nga ite Sigo na monde ya Kindumba en fait obande ko sala nini o sala mabeneti nini est-ce que to ibi ba lelo plus ba chel baza ba to yo ba ibaka mibali ba mbongo babomaka même aussi batu basala makamu ya mabe ebele bakotaka même batu so amuni kozala moi jeno ya mbongo akotio nganga plus oya rapemeni na ye en fait yo sala nini ya mabe oyo mozaka comme ils ont reproche na yo plutôt j'allais dire ils ont moi regret na yo le lobby ah te loko yo ataba ndeko batika na monde wana basala ngoni susute vraiment tant on ngai na banda ko bimana mibali na ndo sokola de en amungwa Mungu abambu maona ya pembe na bandia kusokola ona butu po mvoke mobali amuna yo ebenga na ba esprit mabena nzoto nde ba banganga ba bandia kokosa biso so ki pe na lali na yo na monyo ke toza na mbongo ebele na kozela tango zo ronfle wana na butu nga na kufungula porte mone na ona ibi na iba ba 100 dollars ba 200 dollars abatu na iba ba mbongo ndenge na ndenge po kosana ngwelo to somba na ngwelo kwa malonga to benga ka baninga no bandumba bo meli masangele ki ka bongo na distraction ko somba ta même pe lo kwa valeur Tango sko bozo bima bongo oyo kaka ko peso motema neti bo sala ne bolingo yende bozuna ye ko sila tango ka yo na ye bozo lingana wana peso bolingo pe misala na ye komi kokwe ya eko sila donc ya ko bamba penali papa ko bamba pe pantalon donc ya ko teka tu a ko tika na ne lo kote siko tango na koma ko remarquer ke na zo ko isa mibali pona nini na zane lo ko nini oyo zo ko isa ka mibali Ngamoko commence ko komitungi na komaya komitungi sa mingi na bi eza esprit nini eza mari de nuit o to ndenge nini na komiko tambula siko na ndoka banganga na zo tu na papa e na za esprit nini talanga nanu nini makam na makam na zo siko ko lukas ko banganga penga nga ona peso ka ye ote ozaka na nini fona sokola yo ozana ka na masque de vies ya mwana bozu ya mibali ezo zindaka na mai nga na bi papa lobela nga vérité na za posa na yeba soki ka na linga mobali oyo ka nga na lingi wana azala na mituka akoteka mutuka azala baye akokoma locataire ba ko benga na ye donc akozanga na 100 francs eza nini otenga na zo comprendre te menga na ebiso ka keteza masque de vies il faut na sokola yo ko sokola wana omona nganga zo sengo bantaba omona zo sengo yo banini yote na ko peso poudre poudre wana nde ko kote ko kote sireni tango sirena ko akokota yo mbala moko vi na yo pe echanger wana siko mibali ba ko mo peso mbongo ngana bi donc siko pona zo sirena na ko sala ndenge nini ote po zo sireni fo kaka to oso mantaba yo na maki a pigeon na pigeon ou be na mambongo moko bo pesi na avance ce qui serait na côté kati na azo invoquer mibali bazo peso mbongo ngwami wana nde banganga ba bande ko proposenga na ko luka mbongo nta ba boyembonga ba biloko wana po esale mbongo peso mwana te ka ba seri wana soka yo sali ba biloko wana po luka mbongo nango ko mwana te tipe na ndenge po distraction ko ya ko leka e ko sila pe ka bongo Bongo ya mibali ya batu ya mabala est-ce que bomwa pe mabala batu na boma mabala batu na linga mibala batu so pa ebiso ke nazama mwasi na nga na ndako yo linge makasi ale okomele chini na mwasi na ndako ano beti ye pe na ebise yo nga za mbanda na okeba
ngani la bimana mobile no libanda soki na monyo soki ka yo monike appel na nga ko yamba te zangai donc na age déjà 15 ans na kokomela pena mbanda tina ndako mama mukolo penza za pena bana na ye o gangeli pena avec autorité biseke soko mona ka appel ya but na téléphone na mobile na butu ezarangai apo simpenzelo ki soka sakanyo btp ka wana uzo banga te donc autorité moko boyo nzoka neza ki déjà esprit ya sirène de e bandai ko bebisa ba bloko na nga nyonso tout donc ko bota pe na zo bota te ato bimina mobali ndenge nize mo kanga na yote banda na banda règle nanu na kanga zemite ezaka so bandi règle za ya bambuma ya ba douleur ko kota pe na ndako lokwa mama simo alongoli zema na quartier ka tala ya zaka ko boka boka bazem ko boka boka bazem ti na quartier ba yo remarquer ke ah o ya zane ki sita bota rate parce que na kenda na libala siko na zo bota tata mwasa zo longola bazem mais nanda kwa libala o lukata bota tata moko c'est que oyo tozo mona yeboye abota kana yete a partir siko ya ko bota te na ya ba chance ya mibale zo kende nde siko place na yaki ko koma ko luka elongi nzambe po na zo deliverance. OK, est-ce que ba chauffeur pe obimana bango, est-ce que ba pasteur ami chunga ba cordonnier ba chauffeur andenge na ndenge ba ba cordonnier ko. Mais il y a un dosa qui nous met moins cher. Il y a 2000. Donc il y a pamba pena wana musu pa ko escroquer bobi pe mutakala ti libanda deba batu batondi eh moi c'est ta kale sote yo kuno sana yo to misambu donc yo somo ese sila nzo kandeza ki sirani nde pena bande ko sanga ba bloko na me ngamo ko boye na bande ko miye bateke eza esprit ya sirani on vuta pe ba pasteur bobi mana bango na vuta ba pasteur basango na kwa mvuto ba pasteur na kwa mvuto to bimina yo na ko isi yo pe to ko mpe ko bima ko ma 2 jours 3 jours pe na ko continuer ko benga boye pa pasteur azu ya mbasuste et si to bimina e deja et sa timbi deja ki o aza satana voilà mena na Brazzaville se ngi ndeni ko ma Brazzaville ti ke zamba sunga yo lelo o yamba seigneur comme sauveur aussi ton maître voilà na Brazzaville mobile quartier moko linganga ko banda bomwana banda na linganga na kende libala yesa linganga linganga nje na 14 ans mobile wana linga na 14 ans déranger nga te 14 ans te na kenda Brazzaville na ke kana 2019 OK sko na quartier na 14 ans wana ya sepel na nga tini ndeko na lobi a te na sepel na fi wana to sala connaissance to banda kosola na songa na zongi Brazza na bando tini le babilamba ma bloka mike mike etake mwa sinanga na ya ki pe ko ndima to lingani pe na ye po nga se wana zaki na kaka faible bindima ndima so monika shida mbongo ngoyo a olingi na yo si tu as une connaissance, il y a que Boaza, soka y est, il faut aller dans un bilan, il faut aller dans bien. On a kabila un bon mot, il y a un bon volonté, donc il y a $20, $30, il y a un bilan, donc il y a un bon mot, il y a un bon solo. Tant qu'on a un bon mot, il y a un bon mot, na sali kindumbati na yeko lembande ye ayeko beng sanga na Boaza na 2019 alobino oyaka to fete 2020 ozonga na yo tango na komi kuna lisusu ye bozu na yepe lisusu na maye ezinzi siko ngamo ko conscience na ngaye bika na ko isa deja mibali okay. E komo sanga siko soni moye siko na loba pe ezate ye tango ko iwana zaki so na 2 millions de francs CFA e ko ko ya ka ka boye pa le quoi ba $4000 ko ika ka boye mobale mbonga ko futa pe sunda ko ezate donc nyon so komi ko teka ngamo ko sina miyebeli na yeko zonga na 2019 wana po na kende po na vana na zonga na 2020 mesimbite na 2019 wana avant to fete 2020 le quoi na décembre ya 2020 na yeko kota sou Boaza ye ka muta bengi singa sou pour la deuxième fois bino ya ka to bunda bunda ka kanza ma kosunga o ko simba kaka apo na yesu ko zonga na 2019 wana 2020 wana abeng sanga ka na bakano na kenda ka na kano rapide mona ka chauffeur moko atelemi wana pa zuyo akocha na kano rapide alaksi ka batu carte électeur ya sela nga daba démarche to partir kuna si na zo kenanga na za vraiment laisse ba déranger nga le souté ta on a komi sou kuna na 2020 nga na lobi tour ka so na moneka ba nyisu ko ya tour ko na zo poata na zo le baka vite on a souki déjà mi bali tout ba zo ko ya kaka ndesko ayeko kwa lisusu ayeko banda ko bunda muke muke ko bunda bunda na yeko banda sko webi sanzambe na binzambe na ngai nga za posa deliverance na ko sala nini po pesa nga deliverance e komi sko ko tungisa nga makasi place moko na yi
tango ye wana yo ko kende ko teka ma bilo moka ya bongo bongo za pina bande ko propre bazaku na me a partir na ngai be esprit wana ba yini ba ina ye nde kwa edaka ye te nde kwa za na mbongo ba faire zo simba me ola aide pena nde ko na ye propre azo aide eti ndo kaneza ki ba blocage ya sirene ndenga na ko vandi sene ebi seke no ngando moni nga bona ko isa na nga ka mibali ya surtout ki place avant ka bi tika lo babo e mo sina nga bi papa e nga soko linginga o ko na yo. Donc, il y a une solution pour que les gens puissent se faire. Il faut que les gens solution. Il faut que les gens puissent se faire. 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 Il faut que les gens makama mobile peko fongwa maboye na boye tango tozota la television de ngamo ko na yebise na bi ah il faut na ki n'est pas chef coutumier oyo asokolanga ya lobi chef coutumier oyo nani susu o bazaka banganga ko compliquer ngana bi te ya lobi azo senga mbongo te osoma ka bakisi ya lave yo okay soki makamune simbi nde oyo fouti mbongo tango tozo changer kana kata ndako wana ndenga ya utene kana bampia kana tango tozo changer sous télévision boye pa tomoni papa moko pasteur wale sanga pe na yebaki na ngai te yenda yebi masola papa wale sa me nga na yebaki na ngai te ponga zaki na nga na se ya ba ba misise ka ande na ko yeba me ba pasteur vraiment na bande ko yeba te okay to changer to moni pasteur wale sa zote ya na television ba problème yo a bande na ko ganga bi ndeko tango azolo ba ndeko wana na television papa place aux ana kata ndako pe na olobi pe na ndeko ndenga yo il faut surtout que oh, na surtout que na bi ndeko pas problème ni soza nango o ya ko pesa yo solution ya liboso ezangai ngande na kolaksa yo muto wa ko pesa yo solution soko za na konzimate zwa konzimanga na zo peso konzima zwa yango zwa yango wana zaki na confinement na coronavirus papa na sentir puissance moko boye koti kati nanga na bandi ba moko ko sepela na pasteur ngona tuni oh na nyabi oh yo ndo yebi masolote. Oh, nous sommes tous les oh, le pasteur Wallace qui chasse boy na boye biete nga na bina yebi na nga yete na yoka kaka papa Wallace pasteur Wallace mena yebi yete ya lobi ye pe na ndemuta ko peso solution nga na bi ah il faut na sangisa ye na chef kutime mobile na nga bi te il faut landa kaka pasteur Wallace oyo yende ka male malembe oza de ni délivrance kutu ye apesa délivrance même na télévision pour ko zo so ko za na konzima nga na besina ndimeli e pona sentir e loko moko boye koti kati nga na komi koyoka sentiment na yene tina sambela kaka nzamba wale sa nzamba wale le même jour na butu na ngota na lali na loti na zana se ya mai na kangi maboko boye na couronne o balata ka bana popi ya jaune wana na lati yango penya na mutu na se ya mai na tala likolo na moni pasteur wale sa ya lata ki veste moko e bande ko briller makasi aya tombolinga na se ya mai to bandi ko matana eta on tozo matana nga conscience na ngezo ye batena zo kaka na se ya pongi neti pongi na zo mie bate po atiki nga mbala moko na sutuki na zali kolo a pon tango na zali kolo a pon wana na komi ko tambola na force nyonso donc ezali lokwa na zaki na monde mususu ya bimisinga komi singa na monde mususu okay. Après wana na komi ko sambela nzamba walesa na lamuki na ndoto na bimo bai na nga na loti pina papa walesa aye ko bimisanga na se ya mai na expliquer ka kande ndoto wane sale mo bala lobo moni bo deja e komi deja nini délivrance deja ezo banda male male meto zo sambela nzamba wale sa na télévision wana kutu be église pena no ebanzite tozo landa banzembo en tout cas vraiment na koma ki na sentiment makasi ya ko sambela nzamba wale sa mena na moni epete na pena zipe numéro na télévision te eloko pete se passé pe wana me et le comme moko déjà puissance moko déjà côté là qui ngai na bande da ko linga zamba walesa et ça les jours moko to sentir to vaina mo ba to zo lia to sentir peto ta la papa walesa na télévision ça dimanche er qui c'est dimanche si li ba ba frère mo ba télé maka na sima na ye wana ba zo yemba papa walesa pa zo yemba papa interpréteur moko pasteur junior abande ko interpréteur reçoit la miracle les zo kondima zo foi zo kondima tokom na komi koyoka kondima moko boye na komi pena donc mwana pena ya wale sa mena television apo toyo ko senti pepe moko boye mabe nzoka leza ki sirani nda kimaka okay pepe moko boye koti na kata ndako biloko nyonso to ya kata ndako ekoyi ba rido ba nini toyo ki pena mu pepe wow!
Maman Angèle disait bawale ça n'aie pas qui était n'aie bien na banda pe koye ba epété ayo koye bisanga lobi abanda ko bonde langana na lobi leke la kujila ou kamujila na chilu banda banda koye bisanga lobi tika ko le seul li mingi tika ko le la a partir wana wana ka na ndoto ni na banda ko lota bango ti to banji ko sambele pa ale distraction ko kote langa susu na banji langa kinduma me obala zo e baté so na sa langa kinduma kuna Puna ye nanga na banji pe ko sambela nzamba wale sa donc nazo sala kindumba kuna nazo sambela nzambe longola nga na kindumba na lembi nanga vi oyo cette fois-ci cette fois-là bando sala na manani ba kamari ga mobali ou bien wana siko na boaza mobali mobali siko na boaza zaki na ba kamaradi te okay ya bane ko concentrer po zaki ne ka ra coopera te ka ne ba bilamba na ya simba ba mbongo ne ba kamaradi zaka ya zando wana nde ba ko teka mais so ba zongi na ndaku na mona e pena na ba nyinga te entourage te Je suis un peu plus de temps. Muninga na zaki na zemia munene alobi ko mona pasite ngana zo longona nda kuna ngatozo kende tina couloir place to telemaka ozo banda no kaka lelo ko zape ba jenda mbalamoko ndo nande oko zano mikreta donc ya kosaka na te poko na ba jenda na braza ba benga bango mikreta ah eh mikreta tozo yoga wala ba veni nini mikreta eza ne ba kumuna ni bizo ya bachel mikreta eza kop eza lokwa shida wala ne to benga mikreta donc mushina mukreta ok eh ba shida bino ne mukreta Ndi to banda ko benga sikoyo. Muninga pa ye nanga na rima ya mana komina mongali. Ala kisinga lo birielo nyoso to na rima ya ma awa ezaka ka couloir bandumba ko banda na pan kuna te ozo kita bandumba na bandumba soko telemi a ko rode makasi. Aka presenté nga e pa mère de mère, mère wana azana ba chambre hotel na ye ba kuzu na ye. Soki yo ye na mo na mukreta na yo wana ya peso chambre mobala peso mbongo ya gagné nini mbongo ya pourcentage ya chambre. A présenté nga le bi ah mama ebi kande to sala katinga bi oh merde ana banda nga banda ki chasa le bi bon au hotel maka na kulwa mobala ye alulio so ipo moni pa zo ya te wela ka so ki muninga ye azala mbaye ne yo fini ka mbaye ana listu ka ye po zo ka mbongo po awe saka ka koluka ka mbongo na nzima ki pe na telemi pe na kulwa premier jour baninga ba sele kwa ba fote nga premier jour wana e ya kanti nini e awa ko zo mibali te bo ina wa baninga na pe ba sirene Bacha bakabelo tina masoko eh ya kanti nya kuza agenda wa awe lokote eh mukreta zate eh awa mukreta zate eh bwana eh ndio lobby na ngosiko yo mukreta pa komi ko ya tokene pe na chambre a peso ma 3000 soki boyoka nye ozi preservatif papa soki zate merde merde preservatif fo ba luka ngopo yo ozi shida papa ba pesio okoti kuna ba futi chambre 1000 francs to 1500 yo koti na mobali wana bobimina yo ozi pourcentage na yo zongi suna kulwa na journée ko bi matana 5 to 6 oyo ka nonzo to pasite eh bon no sale lango ba entraînement ou bien comment entraînement te papa ka se ze esprit est là ti yo yo zomi e bata esprit wana ti là ti wana douleur ya longoli Achoka muku suppose alaka na sentiment kaka ya mibali. Okay. Mm. Eh biso bano tele mandenge nini na position nini bilamba ni bano ko lata pispo. Ko lata sexy. Wana yo lata ndi. Ngana bande pa ko tika pela donc na sena ngana ko lata pena singa ya muke wano basi balata ka wana. Eh. Olati ango lati kelo ka mukuse. Ale. Na bote na yo wano zana ngo deja ezo konte. Mwali bumuli banda ale. C'est pour l'ingouin, il faut que sous bien bien au chez moi talent. Tant que yozo mona yozo leka, yomoro penozo benga. Et papa est, oh mon angate. Mais le bio yake pas angate, le loke pas on dengeni. Yozo ma belle, tantôt pour finger pour soigner si. Monsieur pas zo leka, attends moi si na. Eh mama,
yebite ko kula to lugambo yo le kalamba na osela bat bavantara yani soko mon pe shi des okota te pa shimbo ki wana nde zo invoke sikoyo milinga wana somo bala monika ka moto wana ale mobali mbala moko aye boke bo sali na ye aux yeux intérata la jonata 10 donc milinga nande ba ndo sala pelle na ba mibali eh ndo ba ndiko fimé tantôt pe nga pe sikola ndo komela jamba mingi baninga soba moinga ka na limo yo ka tala alpha ke kwa mvoke deja diamba kuna uma kuna na kesi kona nganda ya bitelanga plus rapide bitelanga zoki uluka mbongo wala dana lati biloko nanga sexy wala na zo denda papa besi plus na meli pe jamba na komela ta 3 plutôt 4 wana sikona yoki sikoyo ah boyeskoyo na yoki savale na pompe parfum na ngatango zoko ta couleur ali chimbo ki ni parfait ça normal bien te wana ka parfait ka ya pamba kaka eh ucheka ma parfait bien propre moi suki ka ya bien zo kita kita suki na suki feza ya milai po mibali balanda feza la rouge to jaune to orange a ta vert tia eh voilà mikreta ok mukreta tango ko ya pe boyoka ni pe bobimi pe ozi pe mbongo na yo mais kuna pe na mutema nazo sambela ka nzambe nga na lembi sina lembi musalo ngai fona bango bazo ebate nga nazo sambela mais nga sina bandeda ya kozwa decision fona tika musala wana okay ti nzamba wale sa yeko visiter nga na television kanga na katanda ko libala ndena bandeda ko kende ko tele ma mais so na yena mbongo pe être 20000 25000 na kosi na bi eh balaxe nga tata mwa sina biso kuna koko maka na ko mpata tata mwa sitana na mbongo transport a pesingo ma pe mobala lene mbongo ki ndumba zo ebate wa yo ki na vite fait 18h aux akuna 21h aux ongi na ko kepe ba tata mwa sipe na la lili o kila la pena na musala na ko kepe na la lili na ngape kuna deux jours trois jours ya ebika me yeso squa ki nzala yozo la milanga te fuya o tata mwa sango ti siko ndenge nyinya o longo siko na musala ki ndumba o kesko o lambelie na mbongo ki ndumba na yazo yeba na ete ye pa la kso mbongo na ye habite malemba lembe to ko matakaka ça na contrôle o ti so ye lobby ne mi ba ni msuba za rapena papa je de hein moi ça bi maki lui boye bon faut vérifier nan. Ça le test. Ça le test. Est-ce qu'on a vérifié que tu en as dit? Ah, t'as vérifié, na est-ce qu'on a checké dans la glace na c'est au moins quand ils ont zoto ya ouais bâté. Ok. Tu vas dans la glace, là ta glace na c'est na yo. Si ils n'ont dégagé aussi là les, zoto quand même. Tu vas dans la préparation journée na on se bique na ok bim là mon balibo hein. Au moins tu as plus ni ni sur le bique na ok bim là dans la coupe. Tu as papier moucha le haut sur la zone chida na nga. Attends na zappe na règle na ok na nga chida. Na ozaka papier mouchoir et bien na fongoli na lati na bimisi ba règle wana 2 fois 3 fois moins na 7 kali bongo ti bozo bima na préservatif ya zoe bateke uza na na règle eh tengene voilà tengene ko tuana c'est émission aussi ça tengene ale okomosa mbela na sa motema voilà na komosa mbela na sa motema ti mobali skonde muto ayaka muto aliboso kozwa deliverance po ya lobaka lokwa yo so mona lokwa papa ole sa sala rabaje zelana nungana kende omona ke tanga ngala koya makambu nanga to ko fungwa onzima na epe wana ebiksa ki etango epa yake azui deliverance tango azongi boza ale misala nyo se demare mbala moko 30000 francs se fa ko mi 50000 60000 200000 ngamona ko moka mona bi eh donc nzamba ole so epe na sana miracle donc place pena sirena na ko ki mezande awa po nga pena ye mukwata imbala moko nde ba atakenga na deliverance tango siko ba bandele deliverance serene azobo ya kako mazolo bakaka ngai soki nanyi o ba koko makampe ba ndeko lo ba papa na ngala minicho vraiment nazoe ba lisusute deliverance siko ba se wala ba moni babi toka tanano oyo kaka ti vendredi ale bakati vendredi miracle ba to bandi pe ko sambela wana ti er kaka papa kota ki ale yes ko na nzoto siko ya tomboki na komi siko ngamoko siko na bomoto bo nazo sentir moto na katikati ya mutu ezo pela mais siko ndenge na bande ko nanje na karo orozwa kutu idete papa nazo nanje pena nazo nanje batu bazo kanga ba protocole ba ye na omona kutata bango te bazo kanga bana mibala batu rien esprit tomboki wale sa yo tala boye biso to kangiye to distraire yena na kindumba kuna na boaza to kote na baboati ba non stress ba tempo to kote se kuna po aye ba yote yo zo ya kaka to esko po to boma yo to za 55 boye na boye donc tongo sko zo sela ngale levanza zo senti pena ke zangate e komi siko to za sko deux personnes donc ngana zongi sima et sou moko sko ye liboso ok eh papa pa ebisa ngwa biye bana ko bila ndebo sala ka kuna papa Shakira Kosa
sirena bandi ko bina na nzoto na nga zo bina soki mabina nini na otala wanga na image na bini sirena wana bini singati papa le biscotto sala e nini oteto bo ma papa le biscotto bo ma ngota le tozong sirena mai kuna zika moto ye mo rakom ko ganga o wale sa pardon o katinga mukila na nge katani na yake ana mukila o katinga mukila nyoso siko papa wale sa le bio o wapi kitala tala na invoke mibale na moni mibale kitoko awa ba papa ba twana ba vanda kawana wana apote manya za kite papa chele ba za kite eh bangona sto ba za kite nani papa wale sa ka ndaza la vendredi wa azo relater te na bi wala mino bo za ina nuti voilà tu vois c'est là c'était le vendredi pendant la prière okay. C'est que esprit andambe qui attaqué il attaqué sirène na za kati na ye wana tuko sirène na ndezo sala ba démonstration na ye okay. Ye muto zo miye baté okay. Ça se passe comme ça ye muto zo miye baté c'est la manifestation des esprits l'esprit de Dieu qui attaque l'esprit du diable za kati ya muto esprit na tuko miko manifester biloko isala ka na bangela ne bino so za ces jours dans alaki. Hein? Mais c'était en plein culte, on était là. Ce qu'on parlait de Nani. Il dit mon année, maintenant on est dans mon balai. Mais besoin d'un esprit supérieur. Ok. On a besoin d'un esprit supérieur, esprit en disant, mais il colle l'esprit nous. Amen. Ouais. Nous avons la possibilité de neutraliser l'esprit du diable, Nengezoya, ce qu'ils ont attaqué, de neutraliser Yango, de tiki Yango, de benganipe Yango. Ok. C'est ce qui s'était passé. D'ailleurs, nous bénissons Dieu parce que je l'ai vu, elle est maintenant calme. Elle ne s'agit pas par rapport à Nenge Moutouazana Besprit Nengazalaki. Avant qu'elle passe à la délivrance, et telle qu'elle est maintenant, elle est posée, elle est calme. Nous bénissons Dieu pour ce qu'il a fait. La joie est au ciel quand une âme est gagnée pour le Seigneur. Amen. L'objectif, il y a Pasteur Walesa. Et ça l'a raté, mais tu peux mettre le solo. Walesa, c'est un instrument que Dieu utilise. Son objectif, c'est de gagner les âmes comme ça. Bon. C'est de gagner les âmes pour Dieu. Que botte la bateau basan ma boko Satan. Que dépeuple boyé, que tonne de sa côté à Jésus-Christ. Okay. Tala neti sero. Une jeune fille comme ça rêve nzamba zota ici azana c'est à mai. C'est que sirène wana lataye, o ya sali saye kindumba, il a fallu qu'il y ait une main forte, un homme de Dieu qui brille. Nengé mo ramon na vision qui passait wala salati blambezo briller. Mutozo briller, ayé atie le boko. A tomboli à l'ongole na kitio na place à Vandaki. A tien na pont à tikiye. On l'a délivré. On l'a laissé libre. On l'a récupéré sous les eaux. Là où le diable l'utilisait. On l'a laissé libre maintenant. Elle est enfant de Dieu. Lélo aza mwana nzambe. Aza se roner sirène te. Aza ndumba wana lisusute. Aza mwana nzambe. Aza na toy affermissement jusqu'à ce que nzamba repambole routine le mobali nzamba kufongola bana nyoso na libumu na ye o sirena yiba yiba nzamba kufongola akobota akobala akozala béni parce que comme une nouvelle créature en Jésus-Christ. Voilà, merci papa Gédéon tout ce qui dans au maman. Alors en soi obane ko senti ndenge nini ces jours-là tant de délivrance ces jours s'est passé yomoko na kati no manako ko ndenge. Merci ngamoko na kati nga na bande ko sentir courant. Donc nazo lenga menaza sima. Okay. Et loko moko e bimisi ko liboso ezo bina ezo sala ba mouvement mezaika ngamoko. Mena bande ko miye bate. Ti nazo bina wana papa pazo utiliser esprit ango sala bo ya le koya kende. Nde na yakisko na lali sko na se tango sko na lali na fongoli munoko na komo salo lemo loko anyoka. Ndesko place nako sentir loko moko sko ebimi. Ebimi we. Ebimi na nzoto nanga na sentir pene esprit moko ke ipena mu pepe kenda ki pambate. E kenda ka na mu pepe pena makasi na sentir esu one ebimi mbala moko pe na koi na zu délivrance. Merci. Toloba à ce net moment aux zones kati na nzambe mili mona zo sentir ngo soutien na minute ata baiser moko ya ndeko so zu pour ça ya nzoto ya yote. Est-ce que Mili Mouane Zaka Kana Yotu est diminué moins d'âme n'est-ce que vous sentez si quoi? Vraiment, Mili Mouane est diminué même pas, mais Mili Mouane est kéi, n'a tikali vraiment pepele. Naza ko se senti pendant nazala ki ata 10 mais nanzo to moko pona bande pe ko peser makasi mena mini choyo nazo sentir na komi pepele makamunanga pe bele ya mabe wana
na comme ko regretter pona nini ah ezala kingate na comme pena doki ko se sentir vraiment ya sika par rapport ndenge na zalaki ata bizu ye na mitu ata bizu ye na minicho papa na wakanga misu na sambela. Ça c'est bien. Un petit conseil na ba collègue bande groupe ba tikela musala oyo aussi na ba opé bande maranzambe ya papa wale saté ko bisa bango nini stupisa conseil na bande ko na o ba sa ki ndumba jusqu'à maintenant misu pe ba ndaka mabala bazo bimaga na mibali libanda sans pourtant savoir que sans pourtant baye ba ke toujours sala mabé toujours bébé ça vraiment foyer na biso et surtout plus bana nazo pe sa conseil mingi na ba maman pe ba papa ba o batika ba jeune bana na bango ya mike ya basi na balabala. En tout cas vraiment il faut ko kanga bana ko tambwisa bango na nzela nzambe ba ninga pe o batika li surtout ba ndeko na pe ya famille na ba o bazana poto na ba o baza awa ba kato mbenza bana mike ya basi mais esprit ya kindumba esprit ya libala déjà soke zoye la yo yeba keza déjà alliance moko ya molili luka otambola na nzela nzambe il faut ko sambela il faut ko tika nzela wana pour que soko kufi la nzela wana okendeli felo oyamba vie éternelité bande konyoso ba camarade na ngatu ya Brazzaville. Yari Mayama, ya Mongali, ya Wenze, baninga tu, oto sala ba kindumba na ba no stress, na ba tempo, na ba nyevana, to kata na bino bilamba, to meya na bino ba champagne, ba chicha, botika viwana botambola na sanctification, bolanda vi ya Nzambe eza malamu. Balanda pe Nzambe ya kabunzwa lesa o ya biki singa. Nazaki na nzela wana melelo Nzambe pe singa deliverance en tout cas ezali pona Nzambe ya wale sande apambolinga pa yo kelinga mawa. Basambela makasi bakato surtout bakato nazo sambela pona bino pe nazo senga bino vraiment botika mlimo ya kindumba kolinga mibala bandeko ko sala vu ya mabe ya bondumba soki okufi okokende li felo. Et moli mono wana ekomona vrai passe vraiment ekozala passe makasi. Ba mikreta oui si bangote hein. Ba mikreta pe botika olanda basi ya ndumba. Ba bajenda wana to bande ko olanda bino pe botika nzela olanda ba ndumba. Po ndumba telemi na balabala yonde mutoko ya kolinga ye. Tika kolinga ndumba soko zo linga ndumba bozuna yo nyonso ekozala nango ya kotelema te ko bande ozala kaka ya kodenda. Voilà. Merci beaucoup maman Alpha, l'homme de Dieu de Sugisinayo. Tu viens avec bon moi, les communicateurs. Ça fait du bien. Voilà. Moi seulement dans ces grands témoignages, nayo qui passe ma kasi pour na basi mususu ya mabala bazonyo kwa ma na likambo bayebite. Bazo lesa mbali na bango biloko impossible papa Yves. Na ndako no mongole te mogele on liba. Mogele libanda. Ndako nayo moi sino alenge la kayo alingi yo defozo négliger ye. Po moi simo ya balabala moi simo bimara na ye. Yo kasiko yo makamu o sata salaka na basi ya ndumba. Bon. Bazo lesa ba tike ba te bele bazo tala biso balia da ba règle. Ba te bele bazo tala biso balia ba nye. Ba te bele bazo tala biso balia sa bango misunye lala na makolo. Bazakalaka. Bazakala kutwe eza po eki misoka na ndaku oyo akoma boy me eza ba msusu azala na ndaku alibale pa na ye me alinga mwasi moko boy libanda neti ya kufa soka basi yango bali sa bango ba règle boy ça fait très mal mais nous disons gloire à Dieu parce que au moins na mboka na biso toza sûr que bitumata ye ngene ni ninja matelemisi mosali na ye nda matelemisi Claude Kabundu alesa. Nous avons vu le pasteur Godin pour yaye dimanche pasteur na église président assemblée provinciale ayé dimanche ko témoigner ko loba ke nde ko nanga ya mobali azalai na coronavirus ya mabé au point de mourir azalai na oxygène 2 mois na futa ka $1,500 par jour nazo sambela ngai naza pasteur na sambela la paix bato mais ka nde ko nanga compliqué. Dieu m'a dit je t'ai donné déjà ton frère Walesa dans votre pays nazo belisa mais ozana Walesa zo négligé. Godin pour surtout qui a bien abeille Walesa. Il est venu voir le pasteur Walesa. Aïe, monsieur pasteur, Nazan Ndegonanga Zobe, la PC numéro. Pasteur Walesa, du téléphone. Abengi Ndegonaye, l'hôpital place Aza. Une minute au téléphone. Dieu l'a guéri. Moutayo qui bien Godin pour Yalobi. Je ne peux pas rester indifférent dans cet orgueil. Nzamba Walesa nda bigisi Ndegonanga. Naye ko lobela na batu nyoso na mboka na mboka na biso tozana muto nzamba telemisi Walesa. C'est que amitié te ngaza Godin pour naza pasteur n'église, ngaza Godin pour naza président assemblée provinciale, mais il a vu que
dans notre pays, il a même dit une chose. Même Bitumba est au Tozonyo Kwama. Ceux qui ont conscience de lobby, tout est bien dans le monde. C'est il a compris que à un moment dans notre pays, nous avons matelé mais au moins on a montré à Vandi Boya, Lali, Aleb, Aboyi, Afingi, net Golden Boy. Bah coopérer, bah passer un bon moment. Il y a quoi le nous avons mené un big signe de Gonaio. Pourquoi y a quoi le bateau que pour battre une église naïe. Y a quoi dans le bateau là beaucoup de témoignages tous les jours sur la télévision. Ils étaient pour battre bah y a quatre et pas passer en laissant. Mais pour battre bah y a bah qu'il y a une personne au ciel qui est capable de changer ton histoire. Tant que nous sommes pas malade, bah qu'il y a beaucoup plutôt bah lobby. Aux malades, bah qu'on soigne, ce sont des maladies incurables. L'hôpital, la télévision, malade, les qui a une zone babixiango. Ils ont perso condima. Mais surtout l'accès à votre témoignage, pendant que l'accès à tout que Dieu existe. Tant de mêler dans mon thème, mon corps, il est capable de changer nos vies, de donner solution à nos problèmes. Voilà, programme, il y a centre aussi, numéro de téléphone, c'est la voilà, mon autre numéro, c'est le plus 243 85 42. 53 682 plus 243 85 42 53 682 programme culte na biso to sambela chaque mercredi na tongo de 7h à 10h30 vendredi c'est un grand programme de 14h30 à 18h30 programme il y a prière kaka tibingu mutian des miracles, des délivrances. Il y en a besoin de vendredi. Il faut rien vendredi à Tamoko. Au moment que Babimisa va tourner au hôpital, bah il y a Bango, bah ils ont besoin de solutions, bah ils ont guérison. Dieu agit. Mais le dimanche, deux cultes d'action de grâce, de 7h30 à 10h30 et de 11h juste à 13h30, 14h, ceux qui m'ont dit que je suis à 14h30. C'est ça le programme. Le pasteur est là sur place. T'as là où bouger. Ah, il est là, il est ici à Kinshasa. J'ai fait appel à Batu Oyo. Je n'ai pas eu expérimenter le bon Yanza, mais la vie n'a pas. Voilà. Merci, ça n'est fini pour aujourd'hui. Donc, Koutani Malassima, Soki Nzambe, Nanazongite. Bye bye, Mika Badjinde. Merci beaucoup.